atambonge makasi nayembi mosikoli nanga nakobanga atanga nakomi na suka Yesu nakomi na suka ayebi Yesu oyo Yesu akolongola pasi pasi na ngai nakosilisa kolila ya akopangusa pinzoli ayebi Yesu ayebi akotalela nakotalela akolongola pasi na ngai akosilisa kolila yaya akopangusa pinzoli libanda na yo eza kufa libanda na yo eza pasi nakokoka te nkolo na kei kuna bazwi quand même mesure ya lisapi oui na si vraiment na yemu nini mais ça peut supporter sous sti bon bah comme je sais ça on va faire l'échange non ah ok bah on peut se trouver mesure wana ah et ça bien mon cas bonne journée ouais journée passée très bien. Il y a encore une surprise. Eh, appelle-moi la fille. Non, on a ce surprise. Il y a toi. Benga moi. Mira. Mira. Oh, Abimani. Qu'est-ce qu'il y a? Elle a délicat la pantalon. Quand ça fumboie. Moi, je n'aime pas d'histoire comme ça. Azalaki awawa, tu l'avais pas repouché, c'est l'ingay pour repoucher. Ok. Moi, j'ai pas de Abimé des siko, non, toi, on l'a fait depuis quand? Depuis le matin. Depuis le matin. Maman, c'est toi qui m'avais amené ça. Alors. Mira, nana yake bakata boy. Maman, c'était comme... Non, c'était comme ça. Est-ce que ça, bakata ngo boye? Hein? Maman, c'était comme ça depuis que... Enfant chéri, il y a papa, il y a maman, il y a mon kanganga ma bota na bota ici. Mira, oui. D'abord, je te félicite. Nauti école Nabango. Tu t'es très bien appliqué. Cet enfant a fait 95%. Waouh ma chérie, félicitations. 95 pourquoi? Moi je voulais faire plus 98. 99. Bon ben fait, tu as été la lauréate de toute ton école. Vous savez, aux autres temps dans l'école, il y a Batapamba Pambate. Il y a Banaya Brigitte Kilangalanga. Batanga Kawana. Ah bon? Bana Anuarite Gemena, l'original de Chicago. Batanga Kawana. Bana Colel William. Batanga Kawana. C'est-à-dire, maintenant, moi la Gingombe, la plus intelligente de l'école. Allez. Ah, pour ceci, vous avez un super cadeau. Alors, pour ce faire, vous allez faire un tour vous deux aux États-Unis d'Amérique. Waouh, mon chéri. Merci. D'accord? Alors. Merci. Décalé. Allez. Même pas un bisou. Je t'aime, papa. Ton père était le plus intelligent de sa génération. T'es au bangaté. Mais dit que nous en a campus qu'on n'a pas commandé Kai dans Solana. Il a expliqué ma rambon des sats. Venanga papi mubeng, papi mubeng. Ben aginga inde kwa tete night ma bobo bank. Asinale nga bisinga pesa lengi ko bangate. To ya wana ba trésor mayala. To kozala wana ba Blanchard muko. Oh, fait kozala mukolo wana le 17 wana esa. La souka na makambu. Yango kana lo ba bino bobonga ma déjà. Oyebisi Sarah ya Banza, oyebisi BBC. Elle, pour moi, ça ba chira bien base à la place. Faut pas décorer table quoi. Ouais, Adner ban Fouidinsoni, moi na maman Sarah Kabelo, yena j'ai de ma banga héros. Et ya so la bien.
bato baozimbisa pena table bango wana bakolia totie makambo omona makambo epesama na moti te ya mpona tozongala siye na ozelaka code so atindi na okerécupere na nga yango poami te tala nga aza prêtre nadebisa nga grand frère na nga gi amutu moko aza na baopportunité yango afongoli petit na ye nzela ti ça va ouais na rappelé mpona moni papa aza papa oyebi koyeba eza bien temona ebaina bato moko boye mpona makambo na nga na esika ko ya les 17 yango na osine bonda bayebaka ti mpo mokolo yango wana pasi esengo mwivi nani yo nasali nini apobenga mwivi oui nayebi pese mbongo combien de fois napesa mbongo pese mbongo ata 3 fois pese mbongo papa napesi yo mbongo na ndako kunekoki te mwivi mbongo diatini yo yoki okata mbongo mpona nini nga nakati mbongo te papa osali nini nalongoli le fisque transport esili nalongoli le fisque transport yo bapesi yo transport te mpe yaki comme yibu bopeshe lenge uzokupesa lenge na mbongo oyo bapesi ngai ali yo okati yango mpo opesa lenge upesi mabe. J'ai mis mon téléphone là-bas, ils sonné. Prenez ça. Non, non. Ah, yo yaka na liboso na papa na mingi. Omona kaza wana. C'est ça noki maman na yamba. Papa Lianji. Maman. Mais téléphone est sonné. Nada ya na wao. Nada kina sima. Oh. Ngalo no saina sima mtu zosa baba vantire za atiamba kwa kwa bakande. Opesi mabe yoki okamanda mbongo atinji mbongo na ngai oke ukati yango yo lokula pese lengi uzopese lengi to oyebi mbongo zokuja ya nani yo yebi muntu atinji mbongo mbongo wa muntu kuja kaka bango pese lengi mbongo ya yo te mbongo ya gi ya yo de tete ya gi alekanga makofu tupentana kanga bigla kurupe sute kanga ale zokan Nabia kandingi tovanda na mama wana penza zida yo yebi. Siko nabia bayres mto sisa garantie na to yo mto sisi garantie na yo. Ya sisa garantie na a defiango liango ou comment. Yo pa na fin ni mozo futa te. Ozo consommer garantie na esi. Mais garantie to bana marampe mutune alo barati. Zidane. Nzambe. Mais garantie ngana yebi ke batu msuba sala ya msuba sengo ba sima ofuta ndaku to bona ya msusu so azwimba la moko dikwa pesa. Na kishasa. Msuna bako dianga mena kishasa te. Bijou. Yo penda ovena ndako wa batu. Ozo consommer ndako batu na fin ni mo futi te. O s'attendre ke bazela oti mukoko zombongo yo ko futa en tant garantie neza. Carrément coupe. Oite ba sara ndingwana. Lobolo mambo bensinga to ya wato so na so ba na ko pa pesa sa mamka ozolo ba. Ai. Mbaka kulela ka ko. So na lelipa na ote na olela nani kwa camarade na ngai. Bijou balela rapé na moi yo l'équipe Bijou. Dine mo ka mo gila ya wa la femme forte na kati ya raja. Azuma biloko ne ba sac ba papa ba nini apesinga na zu Bijou zwa teka. We mbonga batu Bijou. Siko betenga histoire oyo ko betela ngasiko. Yango na ye zidende olobi boye elengisinga kutu. Tango beti su masolo su ya mugila mbongo donc na ye bi batu basanga banyongwa ba bato na pesa bango biloko fa ba pesa nga mbongo. Yo ebi ba makambo na mema kutu kuna pa batu wana bazoki ba. Bijou lo baka eloko yeli. Yango tepo ezwa mango su tembongo wana. OK ça. Tiatini le namba wa yo ba jambo ya yo mo tamwa nani na kufito ba kukata ba kukata mwezi ya susokon nani na ba bimbo ba suste kasenshi na yebe susuki ozeli mto jambo wa poye bayana baba na telimo na ko peti yo makofi ba abwa kasenshi ya moni ngai na materi ya mbongo na sala chipota betis ntuna batu yebse yo Nzambe ameke ukamata kuchanga mbangu boy iloko bien mauvais clocher na calculer quelque chose du bon pas pour se sommer ngé kabwa mon doka kota toilette de coffee paquet téléphone ça mon doka ça pour chabi mon doka après me souster pesa lengi ou quand pesa soit lengi na mbangu ya kapi ça bon mais yo tout l'ensemble
Zida yo camarade nanga yango mona benga que na seko tokutana la casa awa pa boss Eric Mbamba la Suisse pour yepe asola ane bien peut-être au cause en mbongo te aux défelinga ta pa na ye pona lukata ne fils kata studio pamba. Bijou. Non na mona muta vivana peut-être le roi yote. O lingi peut-être na vie na yo. Donc tu es pas boss Eric pona peut-être. O benga pona peut-être. Obi poche na ye. Donc o benga on a defelo mbongo. On a pes maman on a oloba na mo gila gilati. Ouais mbongo na ezati. Na soko defa mo pas boss Eric donc yo ye na casa apo baby selanga. Nenga na coopérer na casa awa nazana crédibilité na casa awa yo lingo baby selanga ngo bijou. Finalement oza motema baby bijou na boyo oza motema baby. Zida yum tolo ba na za supendenge ni. Ndanga na camarade na yo. Bijou za mosa munene we baba sisu ya pembe. Kusa mambo sala wate. Libabile no leki bijou oyo kaka na sala oui na sala ka yo baby sa. Na sala ka yo baby sa ngana na ngote oza mosa ya pembe bijou. Nana libabile. Ebila munene ndo za na ngo sisu pembe bakisi. Ngapa na poso na o bijou. Ah non ça va scandale. Non ça va scandale au saranate. Bijou comme ça ngai. Zidane. Nazana ngana ngo te bijou. Yanga na kotina makamu bijou. Pardon. So ngana ozokena nga boye ponga na koya. Tonga na koya yo koya kala. Omikoye la depuis le maman bino. So tongo yo koya sangai. Posi ko na sande te. Ngamo ko kanga manueza mabe. Yo ni omikoye depuis le maman bino bijou. Yo za su normal te. Yande ni ngana ke ba kopo na ngai. Ok, blanc, teka, non, le teka. Bijou. Qu'est-ce que tu as 500 francs à chasser? Nous avons 500 de. Non, qu'est-il lemba? Bijou, faut la ta lunette, hein? Nous, la ta lunette, pour ma cabo 500 à te. Talon de vent, talon de bimi. Bijou. Je comme ma camo. Bon, mais je ne connais pas. Moi si kitoko lokola bijou azosanga esika kolala. Oui. Place à là les autres donner à zana la place à okete. Préavis c'est ici là. Doit comme na mitelengano. Donc si je comprends bien, tu as fait preuve d'une très bonne amie. Oui. Conseil au PCA lokola ndiango. Eza malamu, c'est ce qui fait qu'azo souffrir les lots. Ba jeune ko sakana na ye parce que voilà ndakitoko na ye s'abuse, bazuli ndaku pour na ba sakana na ye tout ça. Tu as bien fait, mais maintenant ça va pire. Ndenge za boye, eza kuti mibalite, bat baye ko sakana yi. Biso mukonde basi, donc camarade nanga yo kate. Pour na yese ke ba jara mibalo zo linga oyo ke yondo supporta ka bango makamu nyonso, lobi ko créer lo mabe. Mais Azaki n'a quand même na iloko abandai ko sala, abandai ko débrouiller. Tu sais abandai ko débrouiller na pekisa ikeba na ba garçon. Abandai ko yokate. Au moins le problème mes chéri. Total agnon so wana te. On les a les passé. Les avis, ba erreur zanga na moté. Le lo asi azuma yele. Pour ba tepozo leka yemo comme ta souffrir. Mais ngana on sepela boy. Aya avant na biso. Bébé, chéri. Alors vanda wapi? Alors vanda tozaka 3. Awa wapi? Mais nanda kwa gie nda kwa GLM, mais nda kuna biso. Na sengi yo. Papa, asa amina ngaza na place okete pardon chéri. Bébé, je t'aime mon amour. Arrête hein. Je t'aime bébé. Yoka. Papa Mira. Yoka. Et bandela le souté. Je peux tout faire sauf ça. Papa. Ngai naza tata na yete. Guy. Naza mibali na yewana te. Guy. Koko tinanga n'importe quoi. Azami nangai. Je m'en fous. Ne répète plus hein. Guy. Azami nangai. Ne répète plus. Donc tu as au Beminga la litanie nyonso wana tout ça pour enfin au côté moi nanga migrani ça soit l'est ça veut dire quoi? En tout cas, je ne veux pas d'une bonne et je ne veux que d'une bonne éducation pour moi nanga. Pas d'intrus hein. Je pense que ça veut dire quoi ça? Et là, ça veut dire quoi ça? C'est pour des gens. Qu'est-ce que c'est? Dis.
pour au sepeli o ina mutu au sepeli o ina mbwa au sepeli o ina ndeke bikomisanga mabete ya Ok, on a tout qui mbangu ming na jeunesse. Dans Genèse chapitre 11, dans verset 1 au premier. Toute la terre avait une seule langue et les mêmes mots. Voilà dans Genèse chapitre 11, verset 1. Toute la terre avait une seule langue et les mêmes mots. Pour ce on a tous vu dans 3. Ils se dirent l'un à l'autre. Alors faisons des briques et cuisons-les au feu. Et la brique leur servit de pierre et les bitumes leur servit de ciment. Ils dirent encore, allons, baptisons-nous une ville et une tour dont le sommet touche au ciel et faisons-nous un nom afin que nous ne soyons pas dispersés sur la face de toute la terre. Amen. Pourquoi? Et là que ça qui force la tour de Babel. Parce que Bazala qui même langue, même pensée, même mot. Yango et là que ça qui force que tour de Babel est ton ama. Au moins église na biso pour qu'il s'avance. Et c'est na biso tous à la même mot, même langage, même pensée. Yango ni ça la force ya église na biso. Amen. Tant on a été berger. Non ma sœur, si quand tout ça la pour l'avancement œuvre. Aussi on t'a biso tous à même pensée. Yeba et ça la force ya église na biso. Yango eza iloko ça qui force ya tour de Babel. Yango moni nzambe na kibo nzambe na ye. Tango aye komona tour de Babel et komi ko mata jusqu'au sommet, nzambe aye ko utiliser pensée nini? Aye ko utiliser pensée o to benga pensée à diable, aye ko disperser tour de Babel. Pourquoi? Parce que amona ki force ya boto ndingo bazalaki. Eza moko ya exemple o biso bana nzambe photo zwaka. Parce que na unité yango ni nzambe akitaka pasalaka. Nzambe amimoni saka pesa bomoko izali. Ba contre kerte. Tous à la bomoko ma sœur. Bolingana. Tous à la même pensée pour que ça la force ya église na biso. Amen. Na kanisi ba sœur noti kolanda berger ndenga yipsi biso awa. Suki ngai na landi ye malamu ayipsi biso ka tozala bomoko. Tozala na bolingo. Tango tozana bolingo. Satana tameki nyoso tu akoka soki moke. Te. Pour tozana bonzambe. Na yango berger le bébé ya. Berger le bébé. Mingi penza ko le balabino eza penza te. Eza penza te. Oya pesi biso moto kende to mekal soko bakisa mayele belé ndenge ndiko tambusa musala nzambe. Amen. Oui, ya zona pona ko di. Bande ko ngai. Passage au tour de Babel et va comprendre un mal. Il dit ceux qui sont en unité, même pensée, même langage, et ça la force des hommes. Amen. Au baobi qui tous à l'oko la bécaille. Au monde ngando, ngando bécaille neza ensemble. Il dit et l'oko nzamba zo senga et pas yanga na yo tous à la uni, pe na fraternité. Ya monde ko ça la force na biso ya église. Amen. Kishaso emo ekipana mutata 22 ko bimelaye ba 20 so okei okuta po bata poto babanga mingi kishasa na butu na mo banga bakulu na so ke ba 20 ko kuta kulu ni za susu ko beta hey nakabeli sulu gia sombenga mutu kati ya solo mai kamada sombenga mama natali ka bonga bi noa ngabi ateza na ngono mais l'essentiel mama na longo na vie ya makolo na longo na vie ya makolo ya bisa komika Ndio mama yenga moka. Wana penda liboso. Tango okita. Kamana mobile linga ko linga nga makasi mabel. Bakado. Obi so zu mobile ko agi. A o se retrouver. O sepeli. Donc nzamba yebaka. Donc ayebaka pena motema ya Jelem. Modelo na lingela mobile ni na ko ya liboso vina ngai atindela ngai. Papa bana boko bakisa mama. Te ata fini wana. Ata yeka to ata to botu sute meti
Gia gatanga okondima te ma belle. Mais binde oyisenga seleke commande ya bakisalo bakitiko ubosani bobaka. Te otolukela nka solution to kaba. Okamira mon nani mo. Oh là là, na opisa ngata ba papa na biso. Ce qui on est hier, mais te ba pesa no ngata na ke pesa ta nani. Ndeko moboye Fanny Odia motema dide binimbo. Esa no sikate. Kasi siko wana yana no pene. Na bien bino bo changer équipement ndaku chaque année. Oui, to changer chaque année, chaque décembre, to changer couleur, to changer modèle ba kit. Mais en tout cas ba kit zananu. Ezaka cher moko. Ezaka cher mais na teva munene boye bo changer. Mo ezali. Mobali nanga la mbongo olia mbongo na ye leti ya wili musheni ya wili musheni taka ndenge siko ndenge azawana kodi ya mboka na mama Dona Monique Dona na Luanda pena ki restaurant Monique na Luanda bino na bino batambongo tinga na ko chali kolo place nini jelem na ko chali kolo place nini no luka dinga za pana wana luka sineni ngano bengsa nga batwa wa so bayi ba utaba ngaiso babe banano balobengisa bale te mibali sa propre tena c'est ba mon belle au changer ba mibali ba mon ata ko to so ezaka ba relation normale mais même so egi amoni bongo alba ka mon te ba basi fo ba ye ba mon peut parler de mal et so ba na basi ba ye na ba mon ndako et c'est lo te ba pe que gele mabala ya se retrouver na libala oh nzambe merci mais ba boss bazali pe ba Eric Mbamba la Suisse et puis boss ata Eric aza boss ngaki nanga za boss ya pas boss comment monsieur ezalate et comment ya pesagi comment on a pesagi oui binini donc à part nzambe tunanga ni j'aime donc à part nzambe na mona musite na mona nzambe kaka leti na mona mbana la tsanga pete ya tunanga ni donc est-ce que bengo nzamba bokona et pas à boss ye aza nzambe ngana akumisa mbali na ngande ngana akumisa mbali na docteur ngana ibi aza docteur so aza boss oui c'est bon kasi nzambe peti siko yobi oyebi te nzambe bokona tenga lobi nzambe ba boss à part nzambe oya lola wa créer jelem na mona mtu msote na mona ande chéri bolinga ande na mbali franchement bolinga makasi amana abo mwana sala kwa shwa nzamba tindelo mobali bébé to mela ko to mela non mela amarula te nga amarula te na pio secret nga ndaku na pesa secret mama c'est bon tio minima amarula na to tia ngopona bapa yo zo sumpai mwana ndaku mama la ngai o masaka kabela loba na koma mwana ndaku na pesa de na yelo secret ma belle je l'aime lembisa et comme des mots yo qui est tika ile ona bakado wana fanya bakado ekoli na mona nata ona soni kama ana ngai pardon yo bongo na nga le kelanga romeo ozo comprendre te mukilongo zo marcher ndenge nini onuka wana ya pesa na c'est l'effort na zio na business nga na koti si romeo domoni ngaka mutu mabe pantalon ko somba te nyoso nga na sombela ko na utatipiki na utaduba nyoso nga na yela kao okomona te nga lokwa mutali boma bani na garage na zo comprendre te donc nazo yeba te vie na ezande ni romeo vie no za wapi na oyeba te neti ba parfum siko ye nango betanga rebook nini ke bazoteka mais peut-être parfum ne se passe où da ba parfum en Allemagne et pas Belmont Tumbo donc yo yeba no teki ba parfum ya kipananga mais peut-être place ni yo ko zula ba parfum oyo alo ye nango so binanga na sombelo ba otekelo parfum sérieux moi tekela caché musu ele penza na caché oyo comment on a l'action ngo Romeo non comprendre de sérieux oui ça que non ça loisir non ça loisir bien sûr ça c'est nanga il faut na savourer mbongo na o non ça musala les hommes na ba activité ngone zo évoluer ni non to zaki na moko ko mibale ba moto ngone zo kuma soki 15 siko na gérant de sinon ça loisir basi Joël akela ebisa ki oni conseil nya pia ki o quand il Élysée Binda wa Strasbourg conseil nya pia ki o baninga nga nyoso basi opeso conseil Romeo profiter mo gila na Rabat ebisa ki oni
on a business. Mais on a souvent m'inquiété. Nga zombo na ajni. Give sande to botama bo na zombo na ajni. Pour que yo ko sambo te na ajo ko tikape nga pe bi yaya. De to komi bo na niveau oyo. Na même en évoluer makasi nga pe ce qu'on a fumwa mi bo nga no boete. Nga na mona ko nde to boata mbana to botama bo me to ko vanda to 2 heures du temps au lobate. Give sande basa ngo cha bon lito indeni. Na miso. Yes, ambition les années. On va faire passer belé. 5 Olinga monde ni agunanda ko lobate. O saboni. Na sola la wete ba wete. Na si de la baronne. Sola ba on va na Paris kuna basa de manière que basa la invitation na mata. Affaire zawa. Yo le kanga sur $7,000 comme ça basa la ngai ba démarche ba billet visa ma mutu na katwa. Pour la moyen ni tukomo baenga. Na ebité na ça na la fois passée so lukela mbo na bala o te baba mongo bala bakabakate il faut luka yo moko mongo bala moko luka so mongo pe na luka simba te luka na kongo simba na te faire voir jenga oui mongo bala no e uta na motoki no moko pe no luka on a passe pour moi ça na penza ozo e pe na bionza ne pour ezambongo yo kele passe pour zo mo sona engagé na ndaku na e mo ba kodela ngo mutu te mo na te bien bien tika faire basse pour na tika faire basse pour na chamo stand ndaku na za ne permanent mo so ndako ya ba pantalon ba dongi o sérieux na nga ba style a mo ka mo sérieux nga ba style lo monte Romeo ngas ko na biso ka boyo sana ambition les années poni o sa la commerce ngai dès la business on a peso ambition yani ponga na monde so na tikelo à 100% mo so na la na lamki bona koyi na koyi mutuka ala opesa mbongo baki basa pièce yo ila kambongo Romeo okotama musu ba mécanicien ba tikela ba mutuka tamula iti e koma so pani musu ezala ga bimi mais mutuka bota mbongo pe ya moko siko mbongo mutuka bota ya moko ezala ka wapi yo ya kanga na binsaka Romeo. C'est très dangereux en vie hein. N'arrive hein. Ulungane na église yangu. Ah, comme un rose quoi. Comme un rose quoi. Kwa façon ozo kocha musuni lokola ba comprimer kishi. Donc ezo sanga kaka mai poeleka. Kuna le makambo ba pekisa moto te. Soko milinginde. O ka to ko nena lebo ba prophète ko la moninga te. Menjambe monio. On va faire la ronde. Nali pas. Oui, musuni mundera sala ou bien. Oh ben ndie. Oh ben ndie. Acha kunyo. Ah bien. Yo petit frère na ngaiwana Gogo Ikengi. Gogo Ikengi. Ashani. Kasi ye mikoro nyoso akosaka monda kisasa monda akombi petrolier. Ya monene akosama sekite. Il faut y andako awa ko de subilo kwa boyete. Mais akebe ba zo sika pa un peu n'ndira ko Chantal. Ya tamba ba opir. Ba to échange na machu, hein? Ya tamba na ba opir. Kasi muninga le de manjila. Akoma vice-président Acheko. Ya ba chauffeur. Na kula bozo tata merci kaka masolo. Ngala zo sur merci ngam ninga le. Bonne question. Na zo ko le kana lu. Le kabu na malembe le kabu. Nga nzambe nazana chance tena chanyo yo zo kocha mshunu kula ba compliment kishi boindenge ebe biso na armée biloko to sakana na pena banda ko yelo ngo batala ko église na bino ya kangote oju amneno tikela ngo kolo yo ojala mkolo ko yo ndako yango saka makambo e bon mu pa yo même la longba biso papa dia atoli usumba kaka yo ka shokena yo makamni no zo sana quartier na sesuni Oyo son. Na problème ni na yo son. Seigneur, yo na moto ya mwela oyo atamba ya kana velo handicapé. Yo na kitoko nonga na okanisa okuto okenda ka bon marché. Nzoko toko bima na suka tinela wa handicapé velo toboka. Siko mwana sango de se pante ngana ile hapa. Nazo yiba mwana te soka lingini. Alongwa na mutu adendo na imte po dendo eli amaka. Yango kanga mnoka uri ngambari ya dendo. Ako makambo bolo bana osepela na nga ngota. Kamno leo. Ngai. Oka nduri ngamwela bichi deje kufati. Yo kasi bichi ezala sundenga ka.
Cet exercice, on a fait ça comme ça. On commence par annuler entre parenthèses. On prend le moins 3x moins 4x. Alors, moins 3x et moins 4x. On commence par... Tu vois, c'est les deux exercices, mais on commence par résoudre d'abord le premier entre parenthèses. Après, on va ouvrir l'autre parenthèse. On prend moins 3x moins 4. Moins nous donne plus. On écrit 3x plus 4x. Alors, 3 plus 4 égale à 7. Donc, la réponse est égale à 7x. Demande à Temila. Oti ma vie. Respecte-toi. Pas de oui. Oti ma vie. Toi, tu connais quoi en calcul, Palien? Je ne vais pas. La limite. Mais là, la chose. Elle a pris une télé. Tu vas me montrer quoi? Je vais dire à maman, je ne vais pas. Non, je ne veux pas, maman. Mais là, la chose, ça de ma vie. On va te répondre à ma vie. Parce qu'elle est moins matin. Là, ça. Tu connais quoi ici? Toi, tu connais quoi ici? Palien, résout ça ici. Laisse d'abord ça sur propre. Mais résoudre, montre-nous comment est-ce que toi tu connais faire. Oui, like ça, bison de vie. Oh, yo, comment tu comment tu as un casse? C'est quoi ça? Pourquoi est-ce que tu aimes toujours me déranger? Oh, Mila. Ça va comment tu sais, si je dis à maman ce que tu fais ici, tu connais ton sort, non? Hein? Oyebi sort na oso na yebisi mama makambo déranger. Je suis là mon mari. Na sabi ni. Na tala bisoti. Kende tika bisoti. Palian, Paulo keso to tanga Paulo. Ya no tanga nini? Ya na koti sageo. Palian, moi ko na lumi ya classe na kinde. O pas ni na pas na fond la porte. Papa. Va-t'en aussi non benga mama va-t'en. Tu connais ya to. Kende musana oso na mboyi Ah, bien da passe na msala. Na malo kene na kukashi. Ala passe na msala. Tokina. Yo ndaku kweta te. Papa za ripona. Ndaku na yo. Kwa nuzabi. Baba patron nda. Ingali ndaku kolo ndaku na lobi akota. Viens on part. Vous allez ande boy. Niki ça va dire le kanga. Yo na lobi ukota te. Ah, Mira tu vois. Eh, viens on part. Mira. Cola. Naza mkulu. Oza mwana naza mwana mke. Siyo. Nani? Yana ni ukota toza konine. Oza kaka. Mira. Palian. Depuis ton kangama na bango babeta biso, nga kuto na kataka lisusu. Papa, moi no yebo so leli kala maleme na boba problème. Ngai na quartier na linga ngana kelinga mona de nonde na zabo. Mwana wa bana. Ah yo. Ah Seigneur. Avec toi le bana lisusu te. To kuta na kata na cimetière kuna moto na moto ami kendela nde ba kundela ye. O kochi missionnaire kula bambuma kisha. Seigneur. Faites attention. Non, mon ninga na nini. Kamade nzete soki. Ndenga botiyo, ndenga ina botiyo. Wewe mte kuleksa mwana mais soko yera makamle msusko kanga mono konao. Ngosa maseki. Tala santa yana. Miliki lelo ti amera koma boy. C'est moi. Non que ndoko yiba ba bombe na ba Gabon. Ba Kenya, ba Maroc, États-Unis. Yo somela une rôle. Somela une rôle. Faites rien sans papa. Désolé. Vous mangez ça. Milka zo toute la tolo. C'est la guerre et l'Angola. Edouard donner sa vimpi. Milka zo ya uteka mana Mariano. Jara ya ba réfugié. Na wanda ko zongo bereko. Tala mo bolia ka pena kimia. Papa na ye. Pena ngana wana masona. Kazi zo kiti. Leki no alingi mwele. Papa la ligne pas problème. Et voilà doit être à bichi ngomila. Est-ce que nga ko linga penda mwela nena zabwe pe tala nga be maya nga ko linga mwela. Nana poche kama mwela. Comment ne papa jour ana zo leka a moins de tozo solo la na ya ebo yesa papa ni kinga la kombo bima na mwela wana. Est-ce que ya malin? Bongo yo. Bozo la kanake. Papa. Koyo ka pende so camarade na hote be yesa ka bongo te. Doit quitter na zo kana yo. Ozo kana na ni kama. Musho peyo. Ya pas zu to bi makambo. Niaka bon appétit. Tu comme moi non yo hein. Azora transport na facilité. So na bengi ya komi fona komi sanjam. Alors ba nata mo ba kiti e ba yo soso la yana na bana kenge. J'aime okanga appelle ça sapato. Akanga te poa. Ni moninga na libu. Kito yeri yana eske kukoka. Hein?
Papa Ngaye. Bonne bijou la reine. Aza bien. Aza bien. Ma copine est bien. Donc, à comment on a dit belle, donc, surcharge, yo, mon angote. Charge ni papa. Quand non, Kanga. Dev Sam Mdouk. Dev Sam Mdouk. Bilo kwa leta basaka no masekete. Amoni bijou la gani wana. Bakanga ye kindoki anyata nyandoki. Hey! Hey! Amoni monene na. Papa, camarade no ya ko bebisa. Ko na ebisa yo, biso to beba bandala. Na lingi na ngate na kusija bijou. Amoni no kana ebisa yo. Amoni monene na. Bona ebisa yo. Papa camarade na kumozo place na honde ni. Bijou na kasi e porte parole te. Monique ndenga zawana porte parole ngape Monique kuto ya guerre na mboko meza la porte parole yene porte parole ngape su bijou asa camarade na bo mwana alti ko finga e kasi mbile beli mutapesa mno tetio ki camarade ya mwana ile ka bundeko te lukuta ele kaka camarade ya kala za mende kwa kala za kate poto na kizo biso to ze bande kwa kala yozo moko nganga pe théorie musa zo ka dante na nganga dante na omoni moi que camarade na biso papa loba na ngai lo mama rena ze bijou aja yoka te omoni ba wesa kinde ba batonele la ka tu olinga ya boya yo yango nde basala nini wana basala nini kasi epompa oyo ka epompa yende babelele na kati apotama akanga lupango aza epompa te mais bijou taille na ye ijalo kuna mituko ipepaka ba wesi mama ngala za tata na butu yo soki mama no zalaki na bomo yalingaka yebisha yo muni camarade za mabete mais faut yeba ko zo sala camarade na nani pe rapport avec camarade za nini yo ko camarade na yo aza munene lukula yo pembe lukula yo oyo kutia pembe ne mbali na yo bulala kanda ku moko bubima ka porte moko tala bino mo buluma mibali batonda kate so monna zo raisonner mama na yo fare mama na yo azala mama na yo ayipsa oyo ngala sala yi omoni yo bizali dino mubimba mama na yo mama na bino atenda kulokuta camarade ne moko ya utia na ndako camarade na kuma kisoki mama na bino azata ulata robe transparent ake marche de ça ngape wana nazana nwe wana pena nazana wana ko ya pana ngai na kan donc wana pena yititi vimba ezo sala nani voilà amona makambo mama na bino te lukaka benga na camarade yango mo kansela ngana gi na kanisiri yote na yibisho mibali batonda kate omoni mibali bazali kula bana mke omoni ba giba ngo ndenge bazali bana mibali ba alo bien bisho pe bana mibali biso eto sonda kate biso to mega mai mama limbisa ngai mama elo kolongela bakisela yo toze bapara biso nyonso moto akela biso nzambe elo kuna kosenge pai na yo soki nzambe apamboli yo na libala na yo fanda batela po yo lelo moto okokunda biso tofandi atokolia wa tokolia nde na lokumu na yo yo kende kolokota moto mosusu oyebeli etadame te ojo tie na ndako apres nsima mikolo okokanga bandoki na famille eloko te oui on a za camarade na ngai mama mbula ebetaka ekatanaka ma papa makamba lobi ana raison ngai bijou na sepela nanga na ye te na bacomportement nazala lo elateli na ye te makambo ndenge azala ye mama mokolo monene okevandisa ya eza nini yango to bapapa bazoloba fo koyoka makambo bapapa bazoloba bazoloba avec raison ngai na ndoto ere na loti nakolota basi mibale ya minene loko batransimaki moko akangi moninga kati na mbeli ayebisa ye naobomao kaka lelo siko abimisi tala liboka pilipili apakoli ye na miso mosusu abaki ada bandi kokima mbango moto akoti zamba koko seigneur napesa ko respect makasi parce que ozala camarade ya papa nanga me kolekisa maloba te papa osilisi osilisi ok ngana bijou tokabwana te mpe bijou otikala otrahir nga bon nalbe ozokende otikela ngai eloko te kotika te biso bafuta biso le fait biso camarade no apeso mbongo bafuta biso le fait ok pe na nenga solo Jérémy bisa bino makambo na pesa papa mbote monde boza bino misato papa oza papa na respect nyonso napesaka okabona nga na bijou te yo soko osalaka mama na nga mabe nga gia osalanga mabe
azaka trop sur na mbali apesi bata mekuse nde balinga makambo mabe era ozwa tai na ye olapi emodo na pepe kale yo pe lia kaka lia so batike ninge lokute pona yo baonyoso baswamaki na nyoka batalaki pota na bango te po mobiko ezalaki se moko ya kotala nyoka motako lolenge moko na likambo na ngai natala likambo na nga te natalisi kuna kolokota epai lobi twekomuta yesu fungola mupaya yaya kotalika mbango yaya kotelanga yo oningana sikopwani mama alobala nanga ntango nazalaka mwana moke toka atinga na basa na banda obouge yango na so mpe ofungola porte fo bouge na mesa na vraiment okima biso mama nazali papa mkowana natalaki yo na télévision wapi air France nandosani bazolakisa na formation oza kolibila bamama zandu nasala publicité ya bamama pavillon 2 ya super ok malamu nazali avant ekende bino okipe ndoi na yo mwana aza maladi ndoi nanga mwana nanga abutami azali 15e ipesa batuka bandoi papa lianzi jele maana ndoi siko nga pe ndoi ndoi yango nayebi te briske makabo mama ndoi mais bakomi osape ba naissance des Israël papa calme kobota je sais pour ça opema mbadi ya kufanya bana na bongo 15e bandoi nazoluka po baselo balete baluka bashashe pardon tukela na fana papa na nini na ndoi wana bible elobi buta bana basunga yo yango nazobuta odi aza na katikota na yo mama azali jelem nde alalaka mpenza olala chambre te jelem oza moto ya bolingo mama tanga mpe nelongi te makite nasakina ya bakama na ngai yo towe mutabeta oka gi giga mutabeta ambo nzoto naye ozovimba pe kaka ne ozwa pongi te namoni kovanda nga moko taka pali ya nzo bakipake te mosuku nazobeta pali nasalinga makampo na binanga pesinga ndoi ndoi yango tunanga mwana ni 15e nezima patika obota ye pene lembane bandoi te boye na ndako bien kitoko ma chérie boni bana boni mwana mwana za bien agenda e classe naokunoka bajolibilité ya libala te libala ma chérie jelemi yo bana noya epesameli oya moni ngani nazala nasina biso je bandaka yo oza motima monene ovana na libala noto ozwama papa moko tovandaki na ye awa aza mpe bambongo na ye nakoma mpe mamituka nanga na leso ebikandelinga baconfort sikoyo yana ta konta ya nsima poso na moni ekoki te na renouvele nanu mais oui eza logique ma chérie esimbi te tokabwani esimbi todéveloppe yaya tikanga mama nanga botinga mikolo oyo nabombi ye nano mama omoni toko na ye na gi camarade ya solo na clôturé non ye ne kaka ya contrat soute ya mbalo ya mbalo oyo natala nano ye naomona aza ya baba makanisa bien mais soki évolue bien tokobeta na tatimo aza mari ou célibataire bongo ekipa mari na célibataire ezalika bakatu kubianza ako mikolo batatu diame bimi olembisa ozangisa anga na malo oloba nini yaya kama noyena ko ba news te boni loba no bete na no masolo boni libala libala eza bien ka ndenge ozomona bapete na mosape evanda te na ntina motema biso ezala ya contrat te biso ezala libela nano nanga nde likambo na contrat mama change bongwana mwasi abongana na mobali moko ntango ozokende 3 personnes 4 personnes
ti oyo koma na 10e kaka oluka mbongo mama biyo bandi mibale misato ti okoma na 10e bando banda mobali otozane ana mbongo kelo ne ezangaki azangi nini yo yebi nini apesi yo te bokosala komisanga te na chambre na nyonso batembai na nde na na temps wana te lelo age oyo bateya lisusu tete ozwaka temps ya kovandisa mobali papa emoni makambo ndenge osalanga bozo osala boye esimba te naliaki natondaki te en tout cas modifie moto akocomprendre tozanedea na ndako wana ya mosusu pena aya na stand by mpo soki okei bamona remplace wana mpona aza na choc makasi te so mikolo oza na mo fleuri be wa po ya la fois passée mikolo na na GB mikolo na GB mikolo na GB ozaki na zaki wa tozaki wana tozali na makampagne eza pasi mikolo ezali likambo ya contrat nde Gaza te lo contrat mikolo contrat de contrat kabana ako bino bato ba basembo mais oza mosali ba vanda kimena obana na obonga na seni ebo esengani anya selo ba ko ebi comme to kutana ba kunga ba kulwa oya jebe wana nde azana nya ste dis-moi c'est que atongelio asa elo ni pour contrat bo signer ni na kati osali la on kasi chantier na ngana so sisango o wana tikaki ndambo tikaka na leton oh yes acha senga constitution otenga omoni baba ba ninyo bose ba tole ba rouge wana yo changer nga biso basi tala compliqué to robena basi ba osasa bo mi bal ne ba divorce ara mingi tant abali mususu tant abali musuko to ho sasa bango na ko kana nde ogangela ti pongo mona na mbona na tika super wax tanga na pavillon mbalo ko toscane eloko nini olengisa na franc congolais na euro na kwanza to na dollar na mona bi parité bon msotengi c'est kana kwanza bo français mbaka sasu na mbona mutu ba bengi sika kuna braza na bien sûr Claudia sasu Claudia de ya mobali na bosa na ke yoza kolo contrat e kuna po ngozo contrat tika bala pardon ya mbalo ngana te mo mbalo na abala yo ala tsolo pete ta to pena ozu ya GB abalo wa vandisa yo vanda pena mutu muso touché te wana komi engagé na komi engagé na ba jo yo biki ba ina bo mwana siko ndina age ko balate zana ko nzimaji na ngana ko tiro bazo yele bo mena koko kandeti kaka c'est faut passer l'eau. Quelle délivrance mutamtana nini njamba sala yi munusa netu yesanga moza ya libala ni na kuchura ba pongi na bozo vimba kanda ku mele na kotokuna na osala ya momo samedi okenda sala sport na kendaka okenda sala sport na sala ni sport skonde il faut la souple ngena za inapte ma chérie na yambaki ayo na mbaki on ambiance nyoso na isengo pour kitsabe mutemo melani sky chance que tu es jamais na échoué jamais échoué ya yo basa tembe to eba dike yo kama mae kama babo bomba tout fiagi tani rado sepela bon mama kaka epemiso tani rado biloko o penza na couloir on a Chine. Pardon, il en a mis ma copie. Na pesi place de l'escalade. Et bah oui, à quoi fond dans la belle bosso. Au moins ma ramsika na église ngala silika makasi. Mukomsuna ko beta penja. Ah, c'est grâce à la kanini maman. En tout cas, il faut le pilingenza ni makasi. Et puis mukwana evanja tena kitoko tete na motel. Et puis c'est pour la télé ma. Ate kitoko mais yo banda o dérange. Ngali ngala kuté. Ngala kana ku pekete. Omona kete. Ala ta bien dit. Il c'est grâce à parce que mi banja wana sila okala. Te boiti c'est grâce. Mosala nzambe batuka kaite. Oh, la fingi Son
otelemi subo endeni yaka tokende boni boye koba kopesanga kande mamana bakokomprendre bakondane oyo batemi boye ebe on fingafinga bino mama yikozala problème motu boninye mama yaka tokende te masiaotelanga liboma nakolongo église wana obenga liboma amutika bakuta pani na tumba tuna obotola nabota to pani na longa batoli na l'église esika ba bana tena l'église ba bénéficier te ba bana peta ding pour la ligne ba mbo pesa na kolonga batoli longa na église na longa batoli na ngana to pani na nga bile ba sabot na kotoli mama kimi nzambe ezata kimi kamba na pardon boni boyeko masiya gracia kimi nzambe en tout cas elata yo en tout cas ne comprendre kata kamba na kamba na kimi anjama kimi kimi ateka yango te kimi defi na kenja mola bino te kimi nzambe elata yo yo moko kimi nzambe mama na yo c'est grâce à oui Zambe azana posa na yo bien-aimé azoyi biso eloko moko Zambo azobatela yo azelaka kaka elembo moko epa na yo kozala reconnaissant epa na ye et pourquoi parce que na mokili tozomona soki moto akabeli yo eloko na nsima na yango lokola moto topesaka merci ebongo boni Zambo azopesa yo pema oyo pema oyo oza nango ofuti kutu ate eloko moko te bien-aimé yango na ye na midi ya lelo pona ko rappeler eloko moko ke tango moni 12h ya lelo tika na biso bien-aimé ezana makasi na yo te mais eza nde volonté ya Nzambe esali ete yo ndo mona 12h ya lelo pourquoi ebele bamonaki tongo mais kasi bamoni 12h ya lelo te bien-aimé yango nazo biso fozalaka reconnaissant tango nazotanga Bible nazomona ezalaki na l'église le près oyo bayaki epai na Jésus-Christ ke pote Jésus-Christ abikisa bango mpe na malade na bango yoke eloko Jésus-Christ azoyebisa bango abete bokende kolekisa bamalade na bino epai na basacrificateur bien-aimé na nzela tango bandaki kokende Bible ezoba ete ezalaki na moko oyo abikaki azalaki reconnaissant zongaki epai na Jésus-Christ mpo na kopesa ye merci yoka motuna Jésus-Christ azotuna ye alobi 9 wana babiki te kaka yo bien-aimé wana ezotalisa biso que Jésus-Christ alaka na posa signe ya reconnaissance bien-aimé ezala reconnaissant po te pema oyo oza nango eza na makasi ote bien-aimé tika na ye biso ebele na ngonga oyo bazomi kati ya bambeto pito baza na posa ya kobetela Nzambe na maboko mais kasi makasi eza te pourquoi po ete maladi ekoti kati na nzoto ebele baza kati ya baprison oyo kutu basali kutu ata mabe moko te mais kasi babengami bango kati na prison bien-aimé ezalaka reconnaissant mpe na Nzambe Nzambe wana alingi yo Nzambe wana aza na posa na yo yango nazobeta sete. Quand même nalinga ko makasi na nyonso bolamu nyonso oeleka entre biso mbale oyebi yango très bien yango nandimaki ova na ndako na nga mobali na nkuta boyaki mais nasali effort nyonso ya bomwasi na convaincre Guy ti lelo ekova na ndako ma chérie nalinga ko mingi toza su bacamarade te tokoma bandeko jelem na ngai hello pe na ngana loba yango na yo lokola linette mais chance ka yo mko sali mama angaye en tout cas tongo isingo bi ozana la casa ali bronda ya boss Eric Mbamba ndena yembangu ndena lingana kutana ye ah bon asola bien ndena yo Eric asola très bien achaba tumsuna chamba bafuta na bango te soko ye na o masa mais kitoko te bongo oswani payer mon quoi bien en soigner Nzambe Nzambe ofute pas pesa biso ta sucre banda igno miana ngate kando tondi singa kuna na liesu na bakisa isusu ese to bandiko mela ngana yo kota banyongwa pa boss Eric na simisani d'accord problème c'est que nga zena besoin de to solola pokuna na ndako na kokai ko solola no bien te potaka voya moko mwana bana bazaka mpe rien curiosité ya mira ya ona boya ka iba makamna ala trop curieuse ngana landelaka ala nyos mire oyi sona ota mire oyi binde balo ba penza telle mère telle fille mira tiki
on est loté. Maman faut l'andanga. Article oh yeah. Et Simba. Obi même nani Vicky Nascad, un musicien. Il est pénal abi je l'aime en tout cas moi on sera lundi en tout cas au bon ma charge encore ça qui tombe maman tu quoi landa je l'aime ngana on remercie au kaka parce que non la remercier non la remercier nzambe wazali kolo oyo asimba ki motema yangi pour anzima ngapena nzima te mobile no Chemisha. On peut ça comme ni kagam. Hier assisté ba combo mais c'est akita na ye. Akita donne des aboué ma chérie. Ndengo va nanda kuma gi a proposé ngai na voyage. Fona ki Paris vacances. Eh otika nga moko. Otika la yo mona nda. Na jemela na. Na ngulu lo. Ezakata. Ga fona ki poto pour makambo gi azo proposer nga biso na ke ton oya. C'est là, on est dans le pont Montbrouillé. Mais on a bombé dans le banante. Asombe le pont. Asombe dans le pont. Wana. Pas. On est dans la combo na ngai. Mais ce que on peut asombe la ngape, ya ngai pe ka combo ta msu ya komba mwana. Te on peut la faire asombe la ndenga ma chérie. Ya na se retrouver. Boba ki aza mobile malamu si on a mokili bali nyonso. Ba pesa ba favoriser basi na bango. Ba pesa basi na bango valeur, honneur. Que moi ça a pour ça que tout na poto atiso bibié hey mbongo ezo sala ya tika to lia mbongo mokolo mbongo alia mbongo ndeti ya uli musheni code mondial alobaka kolo mbongo azo lia kolo mbongo alia mbongo ya uli o benga vie oza wapi naza na Paris naza na Londres naza na nini ya uli yake na partout okaka ya uli musheni aza na France aza na code mondial zona code mondial bon ya jano binano mwana mama kuyangisa mama yalinga basilisa mama na ye mama kuyangisa kasi Junior Nzambi muta branchanga na président Jano Binano Junior Nzambi mwana neva so na obenga mwana neva batakasika bi mwana neva bijou za makamu musala aye musala na gelo kimbimbi mais gelo Junior obi pe omemnga na masolo na media te l'autre yeso omeli na otondaki nga na mela na ngai ti mais toke kana ekuta na mutu mobu nani aussi femme d'affaires yo mobile na ko kotsa na ba affaires ngo kota kaka Oui. Entrez. Oh, ma sœur. Quelle surprise. Ah, ma sœur. Entrez. Kota. Fanda, yaka. Ah, c'est. En tout cas, penza na yebaki. Le molimo nzambe na web sanga déjà que non, la ko mbaya na katanda. Amen. Fanda c'est. Merci. Ah, c'est. Oui, kotalanga. Wana moli kolo yindi mbule lingebeta. Ah, quelle surprise. En tout cas, la sepeli makasi to bondela na. Nzambe mopesi na noso tu. Yo za likolo. Otonda bolingo. Na tiki nyonso na maboko na yo pamba te ozali nzambe otonda ngoya na bolingo na yo opesa biso na sengi pa na yo ozala na biso bandila masolo tina suka masolo na se amen. Seigneur papa ndenge nini ndako ndo kimia sana mais mikolo pe na mono ozo ma église te c'est par contre tout le monde a un problème mo boye na ndo ya ti mais comme les ça va bien nazo préparer na prédication moko boye babengisa na église eza quelque part na liboso yango mona nazo préparer mateya yango kutanga nazo concentrer toujours bible po ngamu na koteya wana eza nde boye derrière moto na nzambe papa na ngai oyebi nasepela makasi sokotelemi na chere ndongo oteyaka etongo oteyaka na maloba ndo motema na ngai nyonso oyokaka donc nasanti ki oza na eloko ya nzambe oh c'est biso mosala oyo na berger kauma tobandi yango lelo te ser boye nanu te tika kosimba boye ser eseni papa na ngai nayebi biso bien naza na préparation makasi ntina banzoto boye moye te
ngai naza mosali ya nzambe biso tozala mibeko ebele spiritualité eza na ba clé secret ebele papa na seni na mabea te na nzoto te nga ozobenganga nano nani Eva ser c'est quoi ça papa na seni ezala mbala suka ser ozobenganga nani papa siko okomiti na nzoto c'est quoi ça papa limbisanga ser ozali mwana oyo biso tozoka nkade na kati etonga ntango oye epai ya evange foye na respect nyonso mpe foye na molimo bonzambe me koyelanga boye ndenge ozoyela ngai te na nzoto Mama! Nena binga? Ngam na bengi yo. Oh, wabinga ngapani? Eba na bengi yo, mamati. Nga za mobali? Wabi? Nga na za mobali na tuni. Wala to haya mama. Oh, me na za mobali, te na za mama? Yo, comme non yo sanga chante parole ndeni. Donc nga bijou na ko benga te. Oh, yesa ni nanya mwa. Wala kama nanya mama. Ambo? Akash. Donc nde madame na ebisaka yo. Yende faut respecter ye. Nga yo respecter nga te. Et en plus nazo benga yo zo ba madame maman ce qui maman. Nga za mwasi na mobali te. Oza très impoli papa na ebite ki mukolo ki bo jeunesse na yo soko banda ko vivre ndeni na quartier na yo. Nga na camarade ya madame na yo bi place to banda te. Faut ça na respect papa nga respecta ko eta ke papa. Tu vas na sadi yo nini kasi? Ozo manquer nga respect. Sengi yo. Ah oui? Oh. Ok, papa mais ça te na esa madame na. Oh, mami nini na lubi wana? Obingi nga na lubi mama. Siko na lubi mama. Mama te obi na bengeli yo nini? Siko na mami nini na sadi? Ngaso na zaki na papa lokwa yo. Na ngena mimata pa pasteur Kabundu Alesa. To na mimie pa apôtre Gilles Bouba Makemo na église Dieu chrétien de escapé na ngaba. Bazo te kenda kwa madame. Siko ni kambo bingi ngo lubi te. Papa kede osaka na ngati ali kwa mana yaki. Oh, mabingi na sadi. Otanya na ngonga na ngane mwa lela. Pakufi nde mtazabo moiboe. Pakufi ko kufa le bisa yo. Yo ko sakana tala. Oui, adaye mama mona bi. Mama ni. Donc ko komisinga na niveau moko fa yebite. Yebite. Donc na yebite na bisa yo mais yoka. L'église. Surtout ça na kati église, mutu ayebate. Mutu pe asentir te. Oyebi ke berger kaoma aza musali munema zaka kande so bi makambo ekozala mabe makasi. L'église tofandi calme. Mais soki kaka tobimi kaka ndako zana na kaka sentir. Ozala misike o nzoto webi frère Raymanze bombe anatomique. Balokana o bombe anatomique c'est soki na meki ko mona yo kaka bosoloka mingi na frère Pesele. Soki na meki ko mona na ye. Soko talinga na cher, soko mone longi nange changer yebaka mitala. Nzoto o eza pona ngamuko. Na boyi ko mona na frère moko pembeni. Ozolanda? Ebe c'est ça, on appelle Zuo. Oui, biso saka na zo makasi ngazi kuna liki soso na zo. Zila. Voilà. Zila de. Oh, papa, on a dit non. Oh, bonjour papa. Neng. Tranquille. Oui, maman. Oyini mama kamaradi na yawa kena okutala na kidi ndenga asondami tala sanga fufati azalodi na susu na mbinzu na makayabu kamaradi ni wapi? Kamaradi ni wapi mneni wana? Oye mneni wana. Yo shiko itali yo nini? Itali ngapo ngami na saka. Kanga mnogono yo mwana mshala. Itali yo nini? So mabi na hivi sio mabi. Olubi mebe. Oh, mabi ni. Yo mshala na yo ja kukontrole ndako. Kena da contrôler tes pas na yibi sokaka. Oh yibi changanga na.
nga pemi endako nazokanga shodani yo shajana ndako mbale shima kujongile te tabata mkili na iluzaka ngumabini ngamta mkili papa ngamta bala lazi tukumi nango ozokanga nzitu wili nini nalibi mabi kanga madame na yuka mpepe uti na shima mbwake maluba na yu patika ka ekoki pali anzibia yazali hein tokei chantinier ketano libi na tanga kanga papa ekoki toka na biso ozoli bakanga biloba kanga papa toka na biso tika na Olanda tala ngala ja voyou na ja paramo voyou tout fait ou regretter na ringa ku bete mkushe to yebi papa toka na biso tika na toka na biso mujune ngai na bete mkushe na ndako pale yawe oyo kama tati oyo kama tati yo kanshi oyo utika oyo kama Bifet donc donc aujourd'hui ya ndengo ringi Bifet papa olobaka ngai te nazolobela yo te boni boyaki tuyende pana yo mama el monkwe busa ka pe batu mama Antoinette Simba Dimbambi aza mama pasteur tuboite na ndaku na ya yambaka batu mutema malamu batu pe bayaka bazoria ndenge balingi me mama uye yodeki ndaku ya muninga ujo fandino na kiti ujo tie biloko ndenge olingi donc bifret ulia tunyo suyo lingi uja lege muninga na ndaku alibala ne yemoko aja munene yope munene surcharge yoni Bifet kwaka Bifet nazulu bani joli aka ya passe ya bijou papa tika na ela mbemleko masumu te tika ovandi no pe kimia papa bazolo bozo beta karozo lia na yo pe ondire yo kolondaku eza komi nini yango omshoni papa tika zong sena bla masumu zongisa pardon ali aka tenda aka munene ela na uyeba ayi me bone omelette omelette za ombinje na omelette papa na mwana uza mwana ngati webi ngai bo mwana na ngai tinde totangi na gelem tito okola est-ce que okolo balanga mabe vraiment webi mwana ko kukangisa ngai na yibi banda mwana c'est que viol eza utupona bongo te ata eloni yango esila rate ata botangi makamno se sila na oliko kangam la grande sœur nanga boeni nango ngamo na kimala nga vanda ata pona ba bêtise o vandi pozo leno pozo na pas l'aise tala mama pardon tala kula changa to ja munene mwana ngala na lekio ole bloko tika papa tika na tika on les encourager les mal yo na la fufuye mutu moko sibul papa kona baliani na rodiango ponduna shadi on a la droit papa lia so po se babule so silisa lia na yo so po ba sanga bakisa e komi nini ngo sibul yo mutu moko ali papa ozo sala poani yo umene na na soka ba makele na salon quand même no no so ndongo zo lia boy papa quand même no yo obluka bijou emporium bijou na passe yo zamona mabe biso avatu ya turambi misiri par correspondance tu atay mo mwana nga shit bull papa mais akolia otika na eti yo papa na la choke ndakwa mwana nga zero o mona pena ulapa yo mama pesa ki mbongo tibolambati yo kina ba misiri po lelo ya kolia problème eza tata la mimi c'est la mini le roi ko kuta tika lia papa si seniors atani ko silisa on a droit ya kolia mama utikila kama une opportunité pour nous vanda kastoki to solo la Charlie vanda awa tendoka ukamuna kimbo lekshana ndoki wapi lelo bosa ni lelo komi ndoki adu makuna pa ko vande pana ngade lelo lie pana tatali to mama ni lekshana oyoka dala yo zunga bo soma yeso landisa ngai bon so makamba boy chance peka gia zate pombe na soni ke papa ya botoli sani ya camarade ya mwana ye yo tindio might bokilo ki so mazala ka
Après, je reviens pour fois pas il y a chez moi. Ingrate. Papa, ingrate nani. Aselo ki ingrate nani. Auri apa. Papa, biki o ndaku nanga. Nyahibe. Yo pesa mbeko na ndaku na yo. O ezapa na ngai, gim ta pesa mbeko na ngai. Asa camarade na ngai ofande pa na ngai. Problème na yo za nini? Ya je pesa mbeko, gya yibi ka lia kabo. 7 boules. Oui, to suto lia ensemble na ki, to lia ensemble. Alia pesa 7 boules. Alia ka 7 boules te. To za na habitude ya kuchamba moko. Tout solo na no bien moi na ngai. Na mona lukola ba bosi joli mandra. Umone ke apostilete na gisenju wana me asunga ka batu kisenju mubimba. Ayamba ka pe batuti. Me asunga na momo izake nzambe apamburi to na fin de mois futi ba mamo ya ba boulangerie nyonso. Ali o itika pa komo shungira ngu batu po shunga pe di bote. Ye joli mandra nanda kune batu bazate. Ayamba batu nanda kuna ite. Ayamba me lukula yote. Camarade nanga. Ya janan. Asa camarade nanga bo moya papa nini? Ingrate. To boy tata kutuki camarade ya me wumeli. O bako zo zwele nda kwa zo kende banda ka to ko kuta banda ya. Pour écoute na futele nda. C'est mieux vendre na ensemble. Pour zo longole ba stress. Aza très bien problème na bino za wapi. Na bien. Problème za te akende ama mukolo. Yo moko na munene. Iye munene. Ndesaini. Surcharge nenda. Shari yo fo yo fanda. Nani? Non, y'a n'engagé. Bon, on lève le mot à Fanda, qu'on est bon, moutou, Fanda. Papa, Charlie Azonga Susu. Charlie Bano Vanda. Ngana Benganae. Azonga kuna Polani. Aibisa raison, oisa valable. Azonga posa malubama be. Ngai. Charlie, papa ye. Musunizate. Musunizate, c'est si laki. Kambinzo. Mbinzo na dia kaunti. Na yebi ko lia mbinzo te mesko yango yo botoli mututi. Falos de là-bas servir yo. Charlie nino kena ko sa. Na oria pondu na pondu. Banga na senga yo songa a. Na moya te, tim ko la okendenga na zonga. Yo raison na obimela na ndaku na ngokena obisa papa ni. Na ebisa ni. Mawa pe. Ngana maloba mabebe yo moko sana bisala mabe. Apozo mona, mama bisala mabele mkoloni. Bushi sanga petit. Na smesila na petit parce que yo sisi camarade na petit na sepela te papa. Camarade ya petit wa. Seti bula na sila petit, muta adade na petit na libela. Mbongo ya yo. Monde mbongo makangu na yo wana ni. Mbongo makanga ko kende. Yo bala na yo ti. Ngala camarade. Kaya muninga na ngalo zote. Hein? Ngala camarade no nani mkono. Papa, camarade wa ngao za mkono na yo. Atambonge ma asi nayembi musikoli nanga nakubanga